Je suis un peu plus de temps.
On school, more days in constance, pass into hotel, my rabbi, take your chili back to me. And to be in the house. Thank you. Sika, e banem lulu oyo, ki yo suka, ti na boko na yo, chapo to na nose.
Merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Pourquoi mes awa? Quand y'a moi biso, on a biso, y'a pas la biso d'ilu. Qu'est-ce là? Moi de la campus, avec université. Donc après que c'est quoi? Oh, c'est là mon master. Oh, c'est là moi y'a permis de reconnaître ce qui s'est passé aujourd'hui avec cette femme. Au plus tard, nous t'as confié le roi et que c'est un gars. Nous sommes les gars 8 heures quand et que ma société. Elle limite à 8 heures. Et on te prépare tout le temps pour que l'on soit là, on va finir par niquer, on soit là, ah ouais, on finit à se préparer un maoyo pour tout le king. Je suis psychique à mon nom. Le coup ça l'a fait bouillir. La nous la cour précédée dans la rue. Non,
Move to do. Thank you.
Oh!
Vai formulate o fala fala mim vita em todo formulate sico. Merci pour être yo au tombo ni na biso ni na esika oyo to pesi yo maton di kolo kolo yo o pesa ki biso papa di mukolo yo yebi ko zwaye di susu kolo nango biso to pesi yo merci beaucoup mwezo mi pa ina yo nzambe yo yebi nyonso yo sali kolo na nyonso kolo yo ndemo pesi na kimia kolo yo ndoko bambata bakota o ezoki kolo Nango na tango oyo to tiki di bote na maboko na yo Yawe tike te kimye na yo Wele ki mayele na mokiri Yango ezala na motema na moko moko Esika motema ezo kikolo Tike te yo eba kopesa kimye pelo biko kolo Nango na tango oyo to tiki Tango nyoso na maboko na yo Ete yo eba kokamba biso Lokumu kembo masanto yezo bepai na yo Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Toi, tu as un petit cahier. Ah, vous allez ici à Nakimia. Vous allez ici à moi comme on a bissé. A quoi qu'on doit la dé, Nzambe, Nde, Mosalisina Nyoso. Yem ta copé sa gabomoy. Yem ta copé la ka, payem toi à quoi soaka. Lelo. Ezali ngala ya tata na biso. Lelo ezali ngala ya papa Ferdinand Dilou maître. To yera ki ye, to vanda ki na ye, to bika ki na ye elongo. Na tango ya bisengo, pe na tango ya pasi. Kasi, zoka le nzambe lelo, amona souveraineté na ye. Na bonzambe wa ye amonite lelo ye ati kabiso nzoka ndeto zalia watu za ba Kristo po ya mo Kristo liwa ezalakati po ya mo Kristo nde kwa biso kati kibiso engolo bate akeyi ko zela biso po ya bomoyi mosusu sambeli osengite molimo mwaye epe manakimia
pe biso ba ye to zwa to ye awa biso ba ko accompagner ye akoti ke la biso ele mbomo ko se ya kimia soki o bi ko luka kimia te kas na nzela ya ndakiza tata oyo le lala na katia kes oyo ezala ngonga ya moko kwa biso ba ko sala examen de conscience ote azonga na nzela ya nzambe. Amen, amen. Tolingi okunda moyi kasi lokola tozali bota tokosenga na moto molo representant tope délégué ya libota dilu tokopesa ye maloba pesi mama loba maye tokopesa pe ba mama maloba si mama loba ba mama tokopesa moto molo ya bana pe maloba Bate la kimia, bate la kimia, Polanda, Polanda. Si mama loba ya mama, tu consens à mama. Merci. Maman, c'est à moi aussi. Attends, c'est pas bon les enfants. On prend la main. C'est à moi aussi. Ok, on t'y dit ça. Bate la kimia, on bate sima a auto globalisu sute. Dame la presión, merci por la niña. Yo no puedo usar acá.
oyo biso toye kovivre na mokili po moko te akoki kobongisa lokola yo nzambe nzambe bibe lobi ete oyo okangi moko te afungolaka oyo afungoli moko te akangaka yango natiki nyonso maboko na yo oyo omona te okanga nzambe okanga mpo na biso oyo komona te ofungola nzambe ofungola mpo na biso na kombo na yesu kristu oyo azali mokonzi lelo lobi na bileko biso seko amen O pastor nos dá proteção, pai. Assim que você for e cuida de nós que ficamos. Em nome da Benedita Guilu, Maguidilu, da Jardilu, que se for, que não se faça em presente, papá. Ele dizendo pra mim, dizendo a Deus. A Cristo disse, papá, você deixa o melhor presente. Você deixa o melhor presente. Diz assim pra mim falar, avô, obrigado. Porque você lhe deixa o presente que você lhe prometeu. Mas você lhe prometeu champanhe, você lhe deixa caixão. Vitória disse. Que ela aprovou, o arquiteta aprovou. E eu vou falar, papá, adeus. Eu te amo muito, papá. Apesar de você se despedir de mim, eu digo adeus, pai. Vai bem, meu pai, vai bem. Que o Senhor lá nos céus te recebe em sua santa glória. Que tua alma descanse em paz. Eu vou cuidar da tua mulher, eu vou cuidar da mamãe. Canici, bamambra, estou ali, bota, bati com o loba. E se suffisamment, balobi, oyo, te senhora com yoka. Liboso que toi le kana milo a soupa. Tu ressens la biso banso to sanganyao. Baninga ba de fleurs, les amis. Le bouquet de fleurs. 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 Le bouquet de Yahweh, les alibis au prolongement des sita oyo, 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 c'est vrai, nous, les alibis, les alibis au prolongement des sita oyo, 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 les alibis au prolongement des sita Fika eke, yo tambola na biso, yo lenge yo yeki na biso na kimia, okoma na biso pe na kimia. Lokumu ezo lupai na yo. Kolo na tango oyo na tiki, ba na nyonso na maboko na yo. Diboto omo bimba na maboko na yo yawe. Fika eke mawa na yo kozala likolo na bana oyo. Yawe fika eke oyo nyonso ekokaki kozala lipamboli. Na nzela ya moboti na bango kolo na ngai, yango nde oyo bakokitana na bango. Kasi nzambe oyo nyonso ekokaki kozala elaki. Et ma belle ticket na tango oyo ezali bango kokabwana na ye na nsuni kolo ticket yango mpe esila kokatana na kombo na yesu bokumu ezongi epai na yo na kombo na yesu biso toboneli tolobi merci seigneur jésus amen Papa! Papa!
Ça dit Portugal. Oh, Portugal là. On fait ça au béton. C'est bon, on prend pas mal. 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 O betão é peixe, o que é boi? Ah! Vai ter um filho. Ele tá chorando, ele tá chorando. Oi, pega aí, é muito fofo, será que é mamão? Ah, vamos lá.